Mutombo, Sango chouchou d'amour. Po mikolo bobenga nga le bébé de Sango. Le chouchou de Sango, Sango chouchou d'amour. Biso so toyebi que sikoyo moto aleki Israël Mutombo na audience na media aza te. Tokosala semblant tomati tokiti mais nalongoli YouTube mpo biso na YouTube kuna ezalaka ebeba ebonga ezalaka kuna mais na television na television moto aleki Israël Mutombo na audience aujourd'hui aza te amoke moto moko acontredire nga amoke moto moko ya contredire nga donc soki likambo no eleki epa sango yebake mokili eyoki na media aujourd'hui moto aleki Israël Mutombo na audience na Kinshasa aza te. Tolongoli biso bata YouTube mpo biso YouTube ezalaka toza na posa ya TV te, biso toyaka mbala moko tobeti mbodi ekoti na kati ya bandako ya bato. Alors Israël Mutombo asali tapoter s'il vous plaît, tokanga ba commentaire tapotage ya ebele bongo tozongisa ba commentaire. Alors fille de la promesse le où tokanga ba commentaire, tokanga ba commentaire bato batapote ebele apo tozongisa ba commentaire parce que toaposa ba tapotage ebele. Alors tapoter pour que tapoter pour que basignaler live te. Alors to tapoter massivement ou soit tokanga ba commentaire tozongisa après ta ba tapotage parce que soki olingi ba commentaire ba tapotage eyaki ebele. Alors to tapoter, alors tapoter totala no ba tapotage ya mileko mebele tokomi da 1000 personnes ka sikoyo ba tapotage ya moke makasi. Alors tapoter massivement avant que je puisse continuer s'il vous plaît. Tosengaka bino bakado te, o pesanga kado pesanga lio bozala na bino na bakado te. Sikoyo tosengaka bino kaka tapoter, mettez de j'aime mpo bozala na balion te, bozala na bagirafe te, bozalaka na bino na bakado te. Tosengaka te mpo bopesaka te, boza na tosengaka te mpo bopesaka te, boza na tosengaka te mpo bopesaka te, boza na oza no bien mutu mokokoli Gauthier C, tu vas bien? Est-ce que lelo olala? Ah, même Gauthier C a besoin de Fally Ipupa, même Virgile Manganga a besoin de Fally Ipupa. Ok, donc ekiyi wana nyonso bazalaka na besoin Fally, bamankaka nde Fally yango bafingaka parce que bakomprenaka kote biso toza c'est le meilleur. Tolandi Israël Mutombo na affaire ya mwana mwasi oyo Colette. Tapotez s'il vous plaît, to tapotez d'abord, tapotez massivement, tapotez s'il vous plaît. Lord Dior, tapotez. To tapoter bo to continuer lisolo parce que tobeta mbodi mba moko. Tapoter. E e e e INKKR masolo elamuki. Ozali na posa ya kokitisa nzoto mwasi to mpe mobali? INKKR kondisa libumu mpo na libela. Yo oyo ozali ndeko, batashi etondi yo na libumu to mpe banduta, ozali na ba peau noire na elongi oyo ba bouton esi etiki yo. Ndeko mwasi, ozali na ba noir na katikati ya mipende, INKKR solution. Ozali na bokono diabète, tension, epilepsie, cancer, INKKR ezali wana mpo na bandeko nyonso. Benga INKKR, okozala desi te. Ozali na pota ya libumu oyo tobengaka hémorroïde, benga INKKR. Owumeli ozali kobota te, na INKKR ata na 70 ans mwasi okosimba mwana. Kote etali bapapa, INKKR nde masolo. Bino moko botala lolenge etelemi ya koloba ezali ebele te. Mpo na bapapa, benga INKKR na bulembu nyonso ya nzoto, okosepela. INKKR solution mpo na libela. INKKR mwasi akokima yo te. INKKR bokono nyonso ekosila. Te massivement bwana mbongo te, botapote po tosengi bino kado te. Tapote ezaka Alexia liboko, mettez de cœur, tia cœur. Bwana mbongo te, bokosenga bino lio te, girafe te, ah tosengaka te. Donc tosengaka kaka tapote la coach légendaire officielle. Partenaire officiel, ma coach. Alors, tolandi Israël Mutombo a relaté biso histoire ndenge nini fille wana akendaki koluka ye et puis comment Israël asololaki na Fally Ipupa. Toza bazoba te, eza na classe te ke ozwaka 50%, il faut comme ça bato ba 80% mutu pasi. Soki obandaki kozwa 30% na classe, kolobisa biso mingi te, eza problème na biso te. Soki oza moto ya 50, 51, suka 55, loka ba gel shona bakamani ba nanu mwamba, zala na mwa compréhension ya mwa katikati, la moitié. Soki mpo oza likolo, osi okomprenaki. Donc, mingi mingi na bato bakomprenaki te, tolandi Israël Mutombo. Asoli na biso clair. Mwana mwasi wana aza nanu congolaise te, tokoteka Fally pourquoi? Na moto aza ekolo na biso te, tokoteka drapeau ya mboka mpo na nini? Na moto aza ekolo na biso te. À un moment donné, faut tozalaka na esengo ke tona bafali na mboka, tona baFerre, baHéritier, baFabregas, to ata totumbaka tumbaka bango, me bazaka bamusicien na biso. Tokotika monguna te ayaka kotiaka bango mosapi na lisu, biso moko totiaka bango misapi na misu, me monguna soki aye tokokotela bango. Ok, tala ndenge journaliste oyo nani oyo ayambaka ndeko ya Ferre oyo azalaka na succès sila nani, Noli Tambo. Noli Tambo azalaki camarade ya Ferre, petit ya Ferre, soki masa Ferre, me ntango ayambaka makambo ya Gigola asila asila neti nga suis warrior, me na makambo ya Gigola nakotela affaire parce que toyebi makambo ndenge ekendaka. To à un moment donné tomitiaka na place ya kibomoto. Mwana mwasi oyo ti ayaki epa Fally, ayaki na projet ya kosala Fally chantage, ya koluka mbongo na nsima mutu ya Fally. Yango bomoni tokomi ti place tokomi. Mwana mwasi oyo toyoki baaudio ndenge azoyebisa Fally ke osimbi ngai te. A tozosala na bato bazozwa ba 30% na classe, bal'échec nyonso ya classe. Toyoki kofaire comprendre bino na lingala parce que oyo sango alobaki ezalaki mpe lingala, me bokomprenaka na pasi, fo wesko na lingala facile. Ok, zini kumbi. Donc bato ba 20%, ba 30%, 40%, bal'échec nyonso ya classe, toyoki koréexpliquer bino. Mwana mwasi oyo toyoki baaudio na ye, alobi boye: "Fally, nalingi yo mingi, nazotala bafoto na Instagram, nazokoka te. Nano namona moto asalelanga bolamu te sans pour autant asimba nga. Osaleli nga bolamu ebele, nazoyeba te soki eza envoûtement mpo nazongisa, soki eza envoûtement mpo nazongisa, soki eza envoûtement mpo nazongisa ngai eloko te, me osaleli nga bolamu, nazoyeba te soki eza envoûtement, obloquer ngai, me natindeli audio na numero ya mama na nga. Nayebi ke okobenga te, me kobloquer numero ya mama te, nayebi ke okorappeler te, me natindeli quand même audio na numero ya mama na nga." Donc mwana mwasi azolela amona lipu ya papa ate. Donc mwana mwasi oyo ti azolela amona maprokondo ya papu. Donc moninga mwasi azolela maprokondo ya papu. Donc tala niveau basi bakomi bandoki. Mwana mwasi azolela maprokondo ya aigle. Donc ye amoni maprokondo te, yango azolela. Donc moto afuti ticket, moto akomi ti Kinshasa, me maprokondo amoni te. Yango yo oza etula toni. Donc ma oye mpena ti Kinshasa, osololaka na papu, me maprokondo nde bapesi te. Donc maprokondo ya papu eza na kadena. E papu mpe oya makambo makasi e opimeli moto aolela namona ta namona papu. Moto abi amona ta amona avali, moto abi amona ta ata akosala nde eloko te, akoyemba te, akosimba na ye te, me amonaka. Nalobi ye papu, ifale oyede moninga mona ta moninga azoli namona. Papu aza motema mabe moko ya yoyo ya yoyo. Amona ta komona, papu aboyi komonisa mwana maprokondo. Papu akangi mwana mwasi, toyoki baaudio pasango. Donc eloko ebomi mwana mwasi eza maprokondo ya papu. Ye alingaki amona maprokondo, papu mpe aboyi maprokondo ne emonana pambapamba. Yaya, yo komona maprokondo ya mokonzi, obela motuti. Maprokondo ya Papu eza mpo na Nana, maprokondo ya Papu eza mpo na mwasi ne ya ndako, ma chérie. Donc bato boyokaki bien te. Mwana mwasi atindi audio, alobi boye: Fally, namona no moto asalela moto bolamu te sans que asimba ye. Yaya wana devise afali ye, ye asalaka bolamu sans simba. Yaya aza ne touche pas mes oints. Yaya, bato nyonso baza baoints na ye. Yaya, ne touche pas mes oints. Orchestre oyo bamema la velu poto batoucha baoints te. Yaya aza ne touche pas mes oints, mais touche pas mes oints. Yo bacamarade afali baza ata baa baministre so baolingo bao ba faut pas que les gens savent, hein, parce que Fally, il est trop colérique. Ba, Papu, bakamana na bakonzi balandaka biso, mais ye moko Papu, ne touchez pas mes oints. Donc ye abokolaka bampate, aza mokengeli pate, berger. Papu est le beau berger, mokengeli pate, akengelaka bampate nyonso. Papu est le berger, aza lokola Moïse, akobeta bato bana Israele baleki. Nayoka te na Bible Moïse alalaki fille moko ya Israele. Papu tokotia na suka Bible yango. Nazosenga audience bakomisanga suka Bible, nakoma ata deux phrases ya Fally ekɔta na Bible mondiale. Donc Fally aza lokola bamoïse, aza na bato oyo esungaka bato, mais akosimba bino te. Bokatisa na bino ebale, mais akotouche te. Donc le bon berger ne touche pas mes oints. Fally Pupa, Moïse ya Congo, azosunga masimba te. Papu asunga simba te. Eh, ne touchez pas les parties intimes. Papu asimbaka partie intime te. Papu, ne touchez pas mes oints, volcan. Donc ndenge nayoka na Bible, namona na nga te Moïse akatisi bana Israele. Ntango bakomi na mai mpo bakatisa, alobi avant nakatisa bino moko moko. Nde Fally, Kofi asalaka bato. Kofi faux Moïse mpona korécupérer oyo nde mwasi na républie makambo ya Colette. Kofi oza na nsima makambo ya Colette nayeli nde yo. Donc Fally aza Moïse oyo ke bana basi nyonso bakutaka Israel ya talaka bato ya Israel, bango baza kotia mpena tatouage elongi, batiaka mpena badécor wana, basi kitoko. Mais ti Moïse azwa bango, atantama te, aye na bango lata mini robe mokuse, coupe kola nini, akatisa bango mai sa simba. Ye kaka mibeko ya tata, nasunga bango me nasimba te. Aza lokola Kofi te. Soki Kofi azalaka Moïse, avant bakatisa mer Rouge, mer Rouge elingaki ezonga nango na katikati, mpo modele alingaka kata bato nyonso wana ntina katikati ya mer. Mai Nzambe alingaka asilika, zongisi nde mer, ale tokufi na biso na bafarao mpe bazoya na nsima, tokufi ensemble, mpo Kofi atushaka baoints. Kofi aza faux mobokoli bampate, mauvais berger, mauvais berger, motushi baoints, Motushi baoints, apesela yango, agumbami, asengaka yango, ya kosenga na ya bapardon. Donc mwana mwasi oyo lokola Fally atushaki te, nde tosuki na chantage. Boyoka témoignage ya mwana mboka asimbi te. Boyoka siko elenge kozala kote ya Fally. Mwasi azolela ke namona ta, mais Fally alobi ata ceinture na ngai kofungwama te. Boucle ceinture ya Fally eza na kabaka ata kumba cadenas. Boyebi kumba bacadenas, tozokende bacongé mpe bakoko na biso, bagrandmère akangi cadenas na ye na toilette avant kota, alekisi yo. Yo oza kwa mwana nde mwana ya mwana ne koko moko alingaka mingi, akotisi yo toilette oyo nyonso batikali cadenas na clé, atie cadenas, clé na suka ya liputa. Donc nde tokomi a ezaka mpo Fally abolakisa ceinture ebokofungwama, papa abokofongola chemise. Mwana mwasi oyo atieli biso video moko boye ya Fally bosolola soki na pele video, mais video wana Fally ayeti chemise. Donc mobali mobimba asololaka na yo, aza te na soif te, afongola te babouton, singlet monana, akitisa singlet, batete monana, oexcite ye te. Oza elongi mabe lokola katikati ya briki. Mwana mwasi oyo elongi lokola brouette ya chantier. Yokanisi mpa na elongi no wana olingo kokweyisa Fally. Yoyebi basi Fally amona na vie, ma chérie. Yokanisi mpa na elongi na yo wana Fally alingaka kweya tellement oyaki mpe na motema mabe na boss oyo. Soki boss chance bobombi nkombo na ye, mpo soki boss wana nkombo na etangamaki ere oyo, boss wana alingaka bela liboma. Lokola tozotatone, nkombo eza te. Merci na yo boss. Soki nkombo nosango atangaki yango, yo boss, tolingaki totika Colette oyo, tolingaki tosala o boss na mwasi na yo na famille na yo. Heureusement sango azalaki na bareteni, akangi nkombo ya boss ebima te. Boss lia soso yo mpena bonane lelo. Soki sango asalaki erreur, alekana abeta mbodi ya nkombo na yo, boss okufi. Mais nkombo no toyebi ka ekobimaka ata après 10 ans, moko nkombo no ebima, toyeloka mpo biso matière esilaka. Toya sikoyo nalobi e ndeti sango alobi bongo, bokwaka kaka na sango te. Sango akosaka te. Biso, bino mo boyebisa biso ke sango akosaka te, alobaka bosolo. Bino mo boyebisa biso ke sango agirisaka bato, apres ye alobi bosolo. Sikoyo sango akokosa ndeni? Sango asololi tous les deux côtés, preuve eza te. Yo Colette, osupprime babiloko otindela sango, pourquoi okomi lisusu o sango? Nayebi ke okolekisa biloko na nga te parce que naza moswahili. Est ce que baswahili bana baproblème na biso? Moswahili ana problème na biso te. Moswahili eza ekolo ndeti bakongo. Koloba te ke o parce que naza moswahili nde sango kolekisa nga te, impossible. Oza lokuta, oza rwandaise, parce que na mboka wana bangwande, bangwandi bazalaki na bangala, bangwandi bazalaka na pouvoir, bato ya Mobutu bazalaka ti lelo à l'aise. Biso bakongo bazala wana, batakasavubu ndenge mpe baswahili baleka wana. Eloko nini sango ozala nango na baswahili? Eloko nini oyo ose reproche kaka oyo namoni okotya te parce que naza moswahili? Oza lokuta, oza rwandaise, ozangaki baargument yango sango akangi yo lokuta. Toza na problème na baswahili te. Bamina sema tokendaka Lubumbashi, bango bakobalela biso bainfluenceuse, toke kozala problème na bango ndeti bamina sema nyonso. Bato bagarçon ya Lubumbashi bazoya kolongola biso charge, bazobalela biso bainfluenceuse. Makeke abali Lubumbashi, mwana mwasi oyo influenceuse abalaki Lubumbashi, Tabita abali Lubumbashi. Tokozala na problème na bango pourquoi? Babeau frère na biso, basemeki na biso, tolingi bango mingi. Tokozala problème ya Lubumbashi pourquoi? Moke moke tokendaka Lubumbashi, mama Joli Kenda abengisi bainfluenceur, bakie kuna. To na problème ya bato ya Lubumbashi te. Bamina sema o bato nyonso ya Lubumbashi, bato nyonso baswahili nyonso oyo ya Kisangani o, toza na problème na bango te. Baza bacongolais. Koyela biso te o mama papa okotyanga te mpona moswahili. Oza lokuta. Biso ya baswahili toza na amour lokola toza na bakongo, lokola toza na batetela. Oza lokuta, ma chérie, oza lokuta, oza M23. Kende mission esimbi te. Moto akocontredire maloba sango awa te. Biso nyonso totali video, totali live ntina suka, tomoni mpena ke sango akoteli mutu te. Azalaki clair, alobi partie ya Fally clair, alobi partie ya mwana mwasi wana clair. Soki sango alingi akotela Fally, alingi aloba ke basololaka te, mais sango, il était clair, alobi ke Fally na fille wana babandaki kosolola, bonjour, bonjour, bonsoir, bakomaki kosolola. Etant ke fanatique, ye akomisi yango bolingo, donc basololaka. Sango akoteli Fally te. Sango, il était clair que basololaka, mais sauf que mwana mwa Fally aza victime, parce que mwana mwasi déjà akomi kokomisa yango libala po asala ye chantage. Donc sango azalaki clair, Fally azalaki kosolola na ye, mais Fally azalaki na motu te. Yango générosité, soki moi je suis généreux, Fally fakeba. Bino bamusicien, bosala très attention na bafille classe. Bamusicien, bamécène, la plupart ya bafille oyo baoyela bino babêtise na vie ezaka bafille classe, bafille oyo balobaka te, bafille ya français, bafille classe. Ce sont de filles oyo basambwisi bato nyonso. Soki omoni kaka moto akwei, ezaka fille mo classe, fille mo classe. Bana wana bakokaka na bango makambo ya bashoki te. Bana wana bakokaka déception te. Bana wana batombaka amoureuse avant yo tombele ye amoureux. Bana wana, bonjour, bonsoir, comment tu vas, ekomelaka bango bolingo ya alliance. Il faut bosalaka attention, baza mitema mokuse, balingaka makasi, baza baproblématique. Yokanisi fille moko ya tia mutu bakata aosala makambo wana, fille moko atimba nabi balora tendance, baleka na bamédia osi yoka basala scandale, baza mpe na barelation na bato ti yoka bona baloba lisolo. Biso moko bafille ya réseau sociaux boye, biso toza mitema nde toza église au milieu du village. Neti babiso boye, toza baéglise. Moto aomonaka moto esalaka te. FBI, toza na makambo ya bato oyo tolobaka mpe te. Bakonzi mpe omoni mpe mokonzi mpe bamoni ye mpe momeli mpe ngenge. Pourquoi tosala yango te? Parce que vie eza molai, oyebi lobi te. Bookama ennemi lelo mpo osali bétise mo boye, après un mois, 2 mois, 3 mois, oza na besoin eloko mo boye, osinda moto asengela o. Soki aza nango, akokabela o. Okozala problème lobi lobi kuna, akoyede yo. Sikoyo bafille classe, bomoni ke vome fille ya timba ke bafille classe bozokwea na babêtise kaka. Bafille classe, bomoni ke vome bata maboma ke bafille classe oyo bino bomonaka, ce sont des hypocrites, ce sont des hypocrites. Anita Mwarabu ayela Gaz Mawete babêtise, fille ya classe, mais ti lelo abwakela Gaz Mawete jeton ya makambo ya mwana. Mais okoka Rebo jamais na babêtise wana. Amuta libanda, mutu etimba, esprit petite mo boye eye eye, okoyoka jamais. Na modèle oyo Innoss'B akendaka na Rebo, Rebo akoki mpe koya mabe ndenge aosala bavideo na banita, aosala bavideo na bafille ebele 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 ebele, bazo kohumilie Rebo. Soki Rebo azalaki fille ya timba te, balabala te, makambo tout en place, Rebo mpe akoki kosala sortie médiatique ya kofinga Innocent, parce que ososa binemi na nga pendant que j'étais chez toi, osolisa bango te. Mais baaventure nyonso Innocent asala, enfance nyonso alakisa Rebo, Rebo atikala kosala yango te. Mais tala Anita, kaka Ges Mawete abotani mwana, mais Anita tolembaka komba Ges te. Bafille classe, Anita mpe ayaka na bétise moko boye na air victime ka boye. Ntango bazwaka ye na label ya air victime, ava kende akomaka bikomakoma mo boye na bapage kaka boye. Donc babana wana baza na bango bana mabe, bolanda bafrançais na bango te, batimba te, miyibi. Bana oyo batelema so omoni bana na baza bahypocrite, miyibi. Babosi bakoma koutiliser bango mpo bapanga. Donc babosi bakoma kozwa bango mpo bayiba bato mosusu, bautiliser. Omoneka mwa moke, moyibi monene, mutakope monene, FBI monene, eteya bamusicien. Bana wana baza makasi na telefone. Nalobi ya yo Cindy, Cindy, ebandi ndenge nini yo ozwa makambo ya Colette ya lokuta, okende koriposte yango epa na yo? Cindy mutu mokokoli, soki Kofi aza motakala public, Fally azalaka motakala public te. Yo moko Cindy na mege oyebi Yesu na likuli matopa lala yo. Yo moko Cindy, na orchestre Fally ntango ebandaka sika, yo Cindy boyemba na, na Fally le sida e bobeta concert, tomibatela ndeko, olata lokola ne Jackie Chan, basinga ebele lokola kung fu. Yo Cindy, yo moko oyebi makambo nini elekaka ntango Fally abandaka orchestre na ye sika. Oyebi kosalaka semblant te na TV. Yo moko motakala facile, mwasi ya Jos Diena babi alia nani, mobali nongo azwa ye na guitare monene liboso ya Montfleuri, okofi abeta guitare na motu oyo ozwa ofutela nde na Matonge. Ntango ozala na libala no na Matonge, mobali no okofi abeta liboso ya Montfleuri, aza kotamba na ndani na monene guitare, okofi abamba ye guitare na motu. Mobali ozala na libala na Matonge, obeta lisolo te. Po ani fi mo akota akota nde mabala, famille ya nzala. Yo kasi soki oriposte makambo ya Colette nde etondisi stade na bino ya Petit Baudouin. Bauti kobeta Petit Baudouin na bino awa, nani atie bino ka Petit Baudouin na bino bobeti wana? Petit Baudouin, nani atie bino ka? Ozalaki na kati ya Petit Baudouin, olati lokola maya vale vonga ye, bachemise ya minene lokola barideau. Yo moto olati lokola catafalque, lokola tisi ya catafalque. Bobetaki Petit Baudouin zero. Mwasi ayela Kofi mpoka, Kofi alingako te, Kofi alingako te. Yo nde moto osalela Kofi bakisi. Kofi me age na sa kisi, me Kofi mo mutuna ezongaka, akenda kolela kuna na Brazzaville, balakise moto asanzise mosuni oyo olesa ye. Oza moto ya liboso olesa Kofi mosuni te. Danseuse moko alesaka Kofi mosuni, bapeti ya Kofi moto basanzisa ye mosuni wana. Bakenda kozwile nganga nzela Bakongo, ye le grand che, me bakenda kozwile tata moko nzela Bakongo, batielaki kalungu, mosuni ebima. Ndenge Kofi akenda kolela na Brazzaville, bakende kolukele bapeti na ye wana, bapeti wana mpe baboya koya su pembeni na ye mpo basi bamoni aza na ingrat, basanzise. So Kofi alelaka or mitwa moto atekela bino bilamba, peti ya giboko polo. Kofi akenda kolela epa na ye, kolela. So nayebi so makambo oyo nazala nango, okocroire ngai te. Nalelaka na kati na nga, na perdre vie, na perdre foyer, na perdre Didi, na perdre Alia. Yo moko oyebi mpo va na libala wana. Yo oza Colette de voleuse de mari, otiela mama Alia bapoussière ya bakisi na bafruit, otinda mwana wana kufa. Ti oza koappuyer Colette, yo ozwaka baexemple nyonso mabe, il faut riposte yango. Yo kanisaka José wa Ivoirien abotela mobali, abotela joueur wana, abotela joueur azalaka mwasi nini, mwasi ya libanda. Ti joueur wana kabwana mwasi na ye, atia José na kati ya ndako. Yo ozwaka biloko bongo nde oya koriposte. Yo kanisaka bondumba wana nde earrangeako. Pourquoi ozalaka lese te na poste yango ya yo, yo moko? Mpo mama ali abima na ndako wana, ozwa mwana bato oyo komone nani oyo akufa, mwana akufa oyo Cindy aza kotambola na ye oyo Mofleri, nabosani komone, komone koya. Mwana akufa azofanda kota baken pia, afase baken pia na kota bakatikati kuna, kota batya baclôture batole. Yo otinda mwana bato atiela mama alia poussière na bafruit. Mama alia awuta vacances poto, aye Montfleuri, aye na ndako na ye, makambo nyonso kitoko. Ozwa mwana wana livre, opesa livre, ozwa na livre, omema ye na nini, ona Mbinza epa tata ne esango, omema ye na Mbinza, oya outiliza livre atiela mama alia eloko na bafruit. Mama alia, alia bafruit. Kofi place azala motema ebeta. Vieux Rambo, avant mama alia asenga divorce, vieux Rambo akota na Montfleuri, ayebisa alia ke bakaboli biso. Akota na kolela, bakaboli biso. Mama Lia ezo comprendre nani akaboli biso. Bakaboli biso, nani apesi yo bafruit oyo? Nde mpasi livre akoma na baproblème. Epuis yo moko oyebi sort ya, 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 ya likambo wana ndenge Kofi alelisa yo. Yo moko oyebi sort mpo mama Alia abima na libala, yo fanda oyebi qu'est-ce que tu as donné. Mais Alia tata na ye azali, mama na ye azali, bandeko ne bazali, aboti bana misato. Qui est la plus bête na histoire ya bolingo? Yo ko riposte makambo ya Fally, yo lulaka Fally ti lelo ti bolingo ya Fally esila yo te. Cindy oza na mpaka, mais Nana Ketchup aza na mobali na jeune. Yo mwasi ya Kofi, mais Kofi akoli, Kofi akombo kende mapeke komo kita. Kofi akoli, obetaka mobali ndo bolingo esila, esengo esila, sentiment. Mobali fo abeta yo, mwasi abetaka mobali te. Yo nde oza bongo, bolingo esila, esengo. Ok, oyokaka su te koza na mobali. Une femme, po se sentir ke aza na mobali, il faut mobali ne azala autoritaire, mobali mo abetaka ye, mobali mo boasimposaka, mobali mo bagangelaka yo. Soki okoma le contraire, yo moto osala yango mpa Kofi, kopapolaka Kofi bambata, kogangelaka Kofi, koimposa, eza esu bolingo te. Yo sikoyo likambo nyonso afali ebimaka, oyokaka motema pasi parce que olulaka Fally, olulaka Fally. Yango foke koriposte yango parce que yo motema mabanzo mpe molimo na yo elalaka epa Fally. Omona te jour Fally yako ayemba na Quartier Latin, jour Kofi amatisa Fally na podium na Quartier Latin, batala image wana nde okoma lokwa poule mouillée, olokwa soso bapoleli mbula, otelemi kaka na micro, ozosekaseka, ota Fally mwasi ya patron kizengi. Fally mpe ayaka na Nana Ketchup, amati, ozosekaseka. Donc omoni mpena la chair, omoni mutu, omoni ke nabimaka na mpaka. Sikoyo mobali nde yeyo mutu amati, ozotalatala Fally, ozotikatika kidiba, ozosekaseka wana. Makanisi ekomi odaa na hôtel, ekomi dayake balongoli yo pantalon na caleçon, elongwe, bafibi yo libele, bamateli yo, lala na mpaka na yo wana. Makasi mpe eza esu te. Ata alie fruit, aaka koko, ata alieni, aaka koko, ata alati yoji, aaka koko, ata atamwe na jeep, aaka koko, ata apesi yo bamilio, aaka koko, ata apesi yo bomengo, aaka koko, aaka koko ya koko, ata aza na kombo, aaka koko, ata abimisi chanson, aaka koko. Sentiment eza te. Yo okolinga mibali libanda encore, okomi mpe mpaka mwana te, libala oyo obotola mwana te, tata te, mama te. Eh, yo oza soso, tata te, mama te, nga moko, nga moko oa soso, oa kokoriko. Yo ozalaka soso ndenge opanzaka boye, tata te, mama te, nga moko. Donc yo ozalaka tata te, mama te, succès Kofi, tata te, mama te, succès Kofi. Wana yo te, wana yo ti tika mambo afali. Tokipa bino esu te. Cindy, omoni ofingisi Kofi na pokwa lelo, tokipaka bino te. Yo mpe sala effort, okipaka makambo na biso te. Chanteuse mpoka depuis abanda ti lelo nabeta Stade de Martyr te. Atie boyeki na abeta te, abeta kaka na Masina, stade ya Masina so ya Njili. Chanteuse mpoka alata libaya na basket, basket oyo Grâce Mbisi azalaka alata na chaussette, olata yango sans chaussette, ta mwa lokolo kwa lokola soso na pantacourt na blouse, basket na blouse. Abebisa basket ya Louis Vuitton. Louis Vuitton koporte plainte. Basket ya Louis Vuitton alata ngo na, na pantalon ya liputa na liba. Yo Louis, yo nakomema video na Louis Vuitton, yo bako yo Louis Vuitton fa kangiso, ocomprendre te. Basket ne komia na Kisasa ntina Masina ndenge nini na concert, moto alata libaya na basket, ndoki. Donc yo doko bakipaka yo te. Makambo nyonso ebima ya Fally, yo fo tia monoko no na kati. Mosenzi oyo, hein? Mosenzi, moto akoli ayebi kisi hémorroïde te, babakaka bango makasi ya tomati. Moto akosola amela kisi ya nini te, ya kosukosu te. Bakola na matiti ya koto, makasi ya koto, batokisi, bazopesa bango na kopo makasi ya koto, mobesu batia ngo mbuma mungwa na nini oyo na mafuta mbila. Yo kola kota bien, yo kola kote bato babeta bale na venite, olati pembe me bale ezwi yo bebi. Yo kola bien, yo Cindy, yo kola bien, yo kola kote ozobima bale ya veni, bana bazobeta bale na veni, bale ezwi yo, et puis bale basachet ya rouge te ebebisi yo elamba, ozongoki échange. Yo kola bien, yo kola na lopango ezanga portail. Yo kola bien, yo Fally nini olingo riposte makambo ya buzoba? Yo kola bien, moto ya nzala oyo. Bato banda kolia loso bulai, batie makaroni, bato balia execter mino ezokangama lisusu te, bazomona execter lix. Moto akoli atalaka sardi ani na boutique, papa nani asombela yango te. So batinde soki kende kosomba savon benda ya basani, somba savon Clédor. Azotalaka basardi ani na boutique, azotala baexecter na bario, ayebi mbula kolia yango te. Mbala suka, keba yo, yo kasi bato bakipaka yo, yo. Bato bamona ko mosenzi moko boye ta motu kisimbi motu ebota mosuni na nsima motu lokola motu ya ngombe tala motu mibale moto aza na motu na motu na nsima yango mpe kofi aza kwa kati yakoka kovo mpo tomona grandeur ya tete na yo kofi mobali moko mabe akata koka bakovo tomona likosi na yo nde ezongaka nsima lokola 1 kilo ya ngombe tala likosi molai likosi mosuni na mwana oyo mwasi na likosi mosuni te likosi lokola masoko tala likosi monene mwasi motu lokola motu ya ngombe tala motu kisimbi matokolo likolo elongi mabe akomi na mbongo babongaka te akomi na mbongo kende kotala kitalatala mitalaka bien okomi mokolo plus de 50 ans 50 ans ozokende na ba 53 ans 54 ans mwana te eloko te osi okomi misisa bibina bino oke kati ya libumu mbala no asuka otiaka makambo afani na page no oripostaka tala motu mabe nyama motu lokola elilingi ya mabe mbala suka oza tala elongi monene lokola makasa kwanga mbala no ya suka eh, mwana mwasi otala matoi milai lokola bakoko ekeba na yo boniko mama bakipaka yo vanda papa na koko kuna ti vanda na kofi papa koko yo kasi biso tokipa ata makambo na bino tokipaka bino te bobeta petit bodo bosala mpiaka tokipaka bino te nyonso mabe ta mobali noko osi 70 ans bobeti concert yo kasi kofi azala 70 ans wana age ya ngunda te kofi aza na ba 80 ans kofi azala 70 ans te 70 ans ezaka age ya ngunda kofi lokola ayaki poto abwaka ngunda mpe na age ya ngunda 70 ans na vrai age ya kofi 80 ans alongola 10 ans oh boyoka si kofi akoki 70 ans te 70 ans wapi vera bo 70 ans ya wapi 60 50 ans 60 ans 70 ans aboni boye ko kofi 80 ans akata age na mbeli bien aza mokolo azolinga azonga me elongi yo ozomona mobali no lipeka ekiti boye yo domona fali otambola lipeka moko ekebo le poids de l'âge ne ment pas tala génération ba papa wemba ya bakesi te ta liboko moko ekomi mopanzi vera bakokita kaka vera eh, kofi akoli e bana oyo babangaka te ti lelo bana oyo bobina pa kofi yana so kofi alingi bino bolinga eh, bobanga bapapa bato ko viram sindi kofi alingako te kofi alingaka basi ya pembe la pauvre yango atie sabada 16 choko kofi alingako te eza kisi moto ekanga yo yo moko oyebi ke sans kisi ovanda wana te kisi eka donc yo mokolo boye yango mokolo koma oloba lokola bebe didididi si ma big sister ayebisa innocent yo faible pa bana mike nyonso bamusicien mimi tia so omoni kofi kobeta so omoni bamusicien mike mike so omoni kofi makofi so omoni nosibi gentil so omoni fali na podium gentil so omoni gentil mama gentil so omoni mobali no makofi kokangaka kofi na matoi yo okamolaka kofi matoi kobetaka kofi bigogo kobetaka tata bato kobetaka papa papa bato akoma triste makofi eleki bambata eleki jour mosusu namona kofi na litutu na bivi atutani te babetaki ye oyo okoza nzete liboka moke to nzete fufu ebotu donc via ya émission na litutu awa na bi jamais atutani te akwei mpe te mpo mont fleuri ezalaka toujours na lumière courant ekendaka te molili yango ya nini via okende kotutana jamais oyo eza babetaki ebotu okomisa kofi na matutu okomisa vie motu lokola nzunga mbodi bazotutaka biloko lokola sete na marto kipe makambo ya foye no tokipaka yo te tika biso kimia tika biso muyaka oyo asukolaka makolo na piscine zoba moto ayebi piscine te lata mayo dinda ya piscine sala snap totala oti lata mayo piscine eza na lopango na bino dinda na piscine lokola mwasi ya mokonzi lata mayo kitoko dinda na piscine sala snap tomona oyo moto asala clip alata coupe bakenda bakenda afrique du sud alata chemise ya bana mibali ya, ya manche courte na coupe nango chemise ya Versace ya bana mibali ya bana mibali ya manche courte na culotte nango na makolo atie botte ve Cindy yo oza motema mabe communauté tokanga motema mabe oza motema mabe obetisaka baninga mabaku olata but ya vert tala mekoso tala bagenou ya Cindy nyonso ebima liboso bagenou nyonso liboso lokola makofe misili donc makolo ekauka mipende ekauka balatisa ye jupe na clip na eloko moko ya rouge likolo tala mekoso kutu clip osalaki olataki pantalon moko ya noir eh, eza ya kapo na eloko nango mokusu te sengla pembe bapasola mopanzi pantalon auta nango afrique nata yango kusu te nalata yango ya chocolat na clip na nga oyo ya, ya game game this is gel show o nalata yango deja na talaka nalata yango na ces années là na nzembo ya game game this is gel show nalata yango yo yo kolata yango na baclip ya lelo ya noir nango musenzi. Moto azanga modeliste. Yaka susu susu makambo afali kende ko riposte muyaka oyo minu ngainya moto alia bombo te na bomwana. Bato balia bazoka te na bomwana, bakola na lipambu. Boko tia biso makelele ba pauvre mo bayela biso na société, ba pauvre baleki na société. Tosangana, hein? Moto alia bombo te, papa mamele le bombo alia bombo te, bazoka te, akola na lipambu, akatika kote omanga ya mobesu, alia kote omanga sende, baza na experience ya kolia manga sende na mungwa, nzube eswaka ye te. Neti biso okata manga sende, banzube ozoyoka mpasi, bango baliaka manga sende sambeli, banzube eswaka bango te. Bandoki bato oyo, bana oyo bandoki, bana bakasi na klasi, ata ti bakai na sachet sukali, akende koyokaka ata mbula ebeti akokende. Yango bomoni alobaka français makasi kaka ekosimba, ake classe ata mbula ebeti, omona bango bakendaka kaka classe. Biso makambo tokipa te, kizeni suka nango suki kaka mwasi ya libala ya bato moyibi. Yo oyembaka nini? Yo makambo afali etali yo, okoki koriposte makambo ya Colette. Nani asengi yo? Mobali no aza derrière makambo oyo, ye sa rata na likambo na makambo ya bana Fali. Toyoka audio ya mama Rifa te, toyoka audio ya Kofi te. Na makambo ya bana Fali, toyoka audio ya mama Rifa mutindi ye nani Kofi. Toyoka makambo na makambo ya bana Fali, Kofi il est toujours derrière. Allez, na makambo ya Colette boye lisusu tokopesa bino espace te. Tala, ofingisa mobali no, kanga mobali no, bosa banda bino bato bameli pema, makambo eyindi sango aya kati makambo. Ale yo ye pururu pururu, ozwi makambo olingi okende riposte mpo bosala nango nini? Olingi tozongisa dossier ya mama Alia awa, tozongisa balive ya mama Alia Sindi? Yo olingi tozongisa balive ya mama Alia, tobanda kozongisa badetail nyonso ya Kofi, tozwa balive ya mama Lia, tozongisa, topesa Didi Stone kanda abloke papa? Siko yo soki olingi otumbola biso, olingi tozongisa Didi kanda, tozongisa Didi kanda. Ale Didi bloke papa, to abandolela siko Didi. Didi olingi tobandolelisa Kofi ndenge azalaki na telefone, mama alambi mabundu mpena kwa mama alambi mabundu. Didi Madi, olingi tolongola Didi Madi, tia kaka foin, toblokise ye sikoyo pa Didi. Sikoyo mpo Didi mpe motema mokuse, soki oye lisusu toyeka, tobandi balève mama Lia, makambo Kofi asala epesaka Didi kanda. Olingi Didi abloke sikoyo, tozongisa papa na esprit ya kala. Didi appelle papa, Delpio appelle papa, Didi appelle. Olingi tozongisa na Didi appelle papa, olingi tozongisa na Didi appelle papa. Keba eh? Likambo nini? Makambo eleki eleki ya bino nini na kati ye? Kofi azwa Erik Tuti, rwandais, musicien rwandais, akomisa ye na Kinshasa, amema ye ti poto. Erik Tuti asala émission na Rwanda, azobake: "Je suis un Rwandais, je suis chez nous." Émission Erik Tuti ye, Kofi azwela biso kabaka ta rwandais, ayela biso na Kinshasa, akomisa ye chanteur ya Quartier Latin, ayembisa ye "Bébé bébé bébé wanga wa motema". Nzoka rwandais ayekoli lingala, ayemba mpe "Bébé bébé wanga wa motema". Oyembisa biso bakongolais nzembo rwandais. Donc Rwanda akota na territoire ti ayemba banzembo ya lingala. Kofi ayela biso rwandais na kati ya territoire. Donc Erik Tuti si ayemba "Bébé bébé", biso nyonso toyemba "Bébé bébé", rwandais moto ayemba nzembo wana, faut toboycotter yango parce que eza nzembo moko ya barwandais. Rwanda ayeli biso na mboka, Kofi ayembisa biso nzembo ya rwandais, "Bébé wanga wa motema", rwandais moto ayemba yango, Erik Tuti. Ale ye Kofi ayela biso rwandais na kati ya mboka. Nani alobaka yango? Nani alobaka yango? Olingi tolamusa dossier, olingi tolamusa dossier. Moto ayembela kiti oyo eza ya Kabila, Kofi to Kofi te. Olingi tochange dossier awa, tolata papa. Natalaka age ya papa akoli, naboyaka tension ekoya na maboko na nga. Namonaki alati rouge rouge, banda na motuti na se, rouge rouge lokola ngombe. Nazotala eta age ya papa, papa akoli, nayokaka mawa, namonaka papa akoli, naboya asala hypertension na nkombo na nga. Tala, keba, kolinga te tozongisa papa na bapanel. Keba, tokolo kozwa bavoice ya Armstrong. Tozongisi papa, tobandi kopakola potopoto. Yo Sindi, bazwi no mbanda kitati Kinshasa, tala elongi migugu, bazwi no Armstrong ye moko, mama mutax Armstrong, mo collègue, bazwi no collègue na nga Armstrong mutakala, akitela Kinshasa ntina domicile, atourna clip ya nzembo na yo. Armstrong atourna, abima kitoko koleka yo, balatisi ye robe na bamayaka. Tala mwasi abimi kitoko koleko, abimi na tai koleko, abimi kitoko koleko. Oyo na siko na défendre siko biso bata mitu, abimi kitoko koleko. Tala mwasi molai asali clip na papa, papa molai, ye mpe molai, esimbi. Yo moko kolo nzembo si esimba te. Armstrong akitelo na domicile, akati papa mutu, alie papa, azongi.